Sans focus, fifi la douceur. Nzoto na yo douta ya guitare acoustique. Ma potentiel non ce qui fait de toi la gracieuse. Boss Géry sans photo caprice en Suisse. L'honorable casse. Critique caprice, des fois t'es la carte d'Algérie quoi. C'est l'or à Sika, ma solo est à Bakoto. Les gars, tout le monde va s'abonner. Free TV Caprice, la carte à Zurich. Et donc, à ma casse, Fifi la douceur, la carte à Bundes, ma soleil à moi s'abonner. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, la carte à Zurich. On a des quatre, s'abonner. Bonsoir, bonjour. Ça dépend de l'heure à laquelle Bokoyoka. Maloba Oyo. Odio oyo bandeko baninga mi abolingo na pesi bino mbote mbote partout bozwa mi na kombo na Yesu ngai wa bino molobeli Fifi la douceur na kata Bundes molobeli na Free TV Caprice na Amor Family TV bandeko na ele loto partager to partager pona talisana no bandeko na ngai moi mambo ezole kaloko ya biso nyoso tozaka ba youtubers biso to sala misala ona kati internet soki ya kolobezali esenga to loba soki esengeli to sala ba critique ba analyse to pesela ka yango po ete tozaka kati ya mosala ngo. Merci balobi, merci bongo na mandala fiki d'orange, merci na boss nanga gérissant photo caprice na kata Switzerland balobi wana mon boss nzote to sabilamba. Merci balobi na chouchou na la soulamite. Merci na Emani de Berlin, Allemagne noire na kata parlement na lobaka na Bundestag. Et tobo sanite tolobi merci na mwaso ya salaka fierté na biso ya ba congolaise ya ba africain mwasa bala politsay wana ma copine balobi Elisette Noige Bauer boyo kaka kombo ango moi ça va la politsay et to bosani te lobi merci na sentir nyoso tu ya la douce ezala ka bongo balobi yende ou me la grand prêtre mokonza ba kondi to lobi merci na Colline Villa, merci na sénateur Paul Otudilu, merci na ba grand prêtre nyoso ya LDA na linga bino mingi toza na bino ensemble ba mbote na bino ba grand coucou. Vraiment bandeko ngala da muto na lukana nga beste po biso toloba biso nzambe sa yebi biso po soki nzambe sa yebi yo o lukano sixete po kombo de jeza na buku nzambe yebi ke na kele kela momoko azakuna na kata mokili donc ata yo oza na kwe moko bosoko yebi nonga te nga esalaka ni chaud ni froid mais le plus important za akaba message o biso to partajaka ezo yokana ezo sunga bato ezo baksa implice na bato ezo fongola pe bato conscience bande konanga ngana kota mwa muke lelo nazala mwa direct vraiment nazala shona no na lisolo oyo nalingana talisa na bande ko internet eza kuyinda. Internet est vraiment na succès nango vraiment parce que balobi mokonzi internet a lamuki. Mokonzi internet a lamuki ezalande bongo oya obo yango asali mokili na ye po balobi eza Karine Mokonzi. Karine Mokonzi yekolo internet balobenga ka ye balobi autorité morale yende me lelo na lingi na talisa na bato nyoso la Chine la Chine bino ba Chine na bazozo oya koyoka ngo message oyo azwa par na ye vraiment bandeko ba Chine soki ba Chine kuna soki la Chine bandeko na ngai na bino bazozo botika na mwana mwasa bato Karine kimia ko oh botika na no mwana mwaso kimia vraiment pona nini bino ba Chine soki ba la Chine oyo bandeko bosangana kawana bokotiza ka pona Karine ba mama oyo bosangana ka bopesa ba conseil pona Karine bo amite mama be bino nde bozo kwa pousse mwana mwasi oyo na mabe bino bozo kwa pousse mwana mwasi na mabe nde konanga i Karine Mokonzi Fifi la douceur na kata Bundes soko koyoka message oyo okoyoka audio oyo na sali yango vraiment pona yo po eza mbala nanga pe ya liboso na lobela likambo na yo atant que youtubeuse na za vraiment na habitude ya kokota kota makambo ya bato te na inga kosala makambo na nga na limemia me tellement problème na yo ezo
tungisanga mingi et Dieu m'a mis vraiment au cœur que na lobela yo na pesa yo message oyo soki ke komela yo vraiment gloire à Dieu. Na vandi na raisonné mingi na vie na yo Karine Mokonzi. Tango bandaki internet YouTube ozaki ndakala de la presse. Zongi sana no bilili wana ya ndakala de la presse ndongo zalaki ozalaki autrement. Le lotango succès est yé et évolué et si kokeyi tala le londenge kumbiyo. Papa na biso papa Lutumba son âme repose en paix papa na lobaka bi succès ezaka lokola sac ya sima. Soko memi yango batomboli otie na mutu po kitisango ekomaka ngambo. Yango ezo mema Karine Mokonzi. Sikse ezo mema yo me yo zo koka ko jere sikse te. Eza ma be. Sikse fwe ba ko jere ango. Ozo pesa batwebele vi na sima na yo, na kombo na yo ya Karine Mokonzi. Batwebele ba ozo a vi, batwebele ba obi ki sabandako, bazo li sabandako, bazo bala, bazo zwa, bazo yebana. Eza na sima na yo. Me yo moko kolo sikse. Oyebi ko jira ngote yo moko pe kolo sikse ozo profite na yangote. Yango na lingina talisa yo Karine Mokonzi. Mizonga sima, mizongi sa mutu. Oyeba vrema eloko nini oyo oyaka ki ko sala na kati internet. Monde oyo yo pusana ki sikse oyo za. Oyo zwa, oyo za nango. Ozo yeba ko jera ngote. Obi ke nzambe, ako yiko pesa yo likabo. Nzambe ako yiko pesa yo don. Mesoko yebi ko sale la ngote. Oko echuwe, oko regrete un jour. Sikse bele, memitala, oza na nini. Ota msavi na ona nini. Zwe example ya bakulutu ya kala. Basuka wapi. Oye bele yo yebi sui totangi shaki sharufa awa o yebi na reference ba yemba. O soko zui ba mer malu, ba yemba, ba sala, ba makambu, ba pepa kushi. Donc ba mama Loris la Congolaise ba onye su ba kufa milimu epe malakimi ame, ba misusu ba zali vivant. Eh ba la reine Aminata ba tu beli tu yebi vema ba grand prêtre mère o ba konzaka poto à l'époque wana ya ba mikili wana ya ba des années 85 soki ba 80 ba mama wana ba konzaka poto sikse ya fou lelo ba suka wapi na génération oyo eza yonde mtu osala sikse wana salaka ba mama wana mais sala référence moi muke sala rétroviseur ya ba vie ya ba mama wana ba suka ka wapi. La Chine ezo encourager Karine Mokonzi te bozo sunga yete bozo ko encourager mabe makasi bino ba chinois boza wana tout autour na ye bozo welande sikse o eze pa ya mwana bato. Bozo landaye po azana sikse, bozo landaye po bo profite toa l'moko eza katina ye, me Karine sosola. Karine sosola, ezo sa anga pasi po na omo na batwe bele na simana yo, bazo yebana, bazo zwa bavi, bazo resir, me yo moko siko kolo likambo, kolo sikse, ozaka na servisi mi telengano. Oza na no pose te, loko zwe stabilite, so ye poto. Zonga na nusima. Oibi kezo sala mama na yo pasi. Na bino bala chino wana. Bozo sala mama Charlotte pasi. Mama ni nangwa koli nga boti mwana ye. Mwana na ye azana mo nyo koli oyu makasi boye. Eh? Mamo ya boti mwana ye. Amona mwana ya zo sufri. Mo kili mo bimba. Bozo lobela. Mwana eske boza vema sike mama Charlotte sika zaza na kimia. Eh? Mama Charlotte azana kimia, bozo sale na mwana batu ba cotisation ko kaba. Est-ce que mama ko yiko linga yo mama yo boti mwana yo mokili e kabela ka ebongo ba pesa ki ka ya ofele ba futela ka enda ko osepela nango. Bino ba la Chine, bo mitana na place wana boza ba mama. Okonzi ma mwana yo ba sala ebongo. Ubi yoko encourager mwana yo ke no tange, luka klasi, salamu sale, zalaka na salere, zonksa boko pesa bana bino ba conseil ya bien. Mais pourquoi pas boko yoko pesa Karine conseil ya bien. Bozo pousa na penina, e po bo profite sikse na ye, e bozo kondui yen eren, mama bota mwana anazo mona pasi, azo soufri spirituellement,
azo lukela mwana na ye elongi ya nzambe, azo lukela mwana na ye apusa na pene na nzambe, bino bozo pusa na pene na ye, olebo ankuraje ye, azo nga la makolo ya mama na ye, akendo kofande pa ya mama na ye, bino te toko lukela endako, toko lukele mobali, toko sunga ye, tito koti sa ena ndako alibala. Karine Mokonzi, soko yoka fifi la douceur na kata bundes. Vraiment, nalingaka o mingi na bolingo ya Nzambe. Tanke ndeko nanga congolais, congolaise pardon, atanke biso na biso ba youtubeurs, biso na biso ba chronifoati, soki pe ba nani kaka ba artiste e ba panzi sango. Nalinga mo mingi. Me mizonga vema o mitala musala no ndengo zali ko sala ngo ezalaki lipamboli me na moni lipamboli na yo oteki yango lokwa Isaya teka ki droit de nes oteki yango vema kabi vema benediction na yo zonga na makola mama na yo omoni makamu susu lelo balobaka nzamba azagisse balobi se ke l'homme sème yango abuka oyo loni yango ko buka kaka Zonga si ma raisonné bien. Talandengo banda ki sikse na yo banzela yo tambola ki. Tinandengo komi o lele komi ko kome la yo. Linga o zonga moto. Zwa ta zonga si ma balobaka recule pou mye sote ba français. Zonga si ma poye ba ko sote. C'est vrai. Tozo landa wa mingi to monika likamba libala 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 na lingina leta lisandeko Karine Mokonzi libala eza fin du monde te libala eza fungola ya lola te libala eza solution ya ba problème nyoso toute batu bazana ngo libala eza akaka titre ya munene eza akaka estueres oza eres oza heureux Na makambango ya bolingo. E bele ba nanda kwa mabala. Ba o soufri. Koleka ba msusu okutu ba na bangona mabala te. E bele ba vandika nanda kwa mabala. Tika ba vanda. Ba komprana na bangoni kambali bala te. Nengina tali sabwe bande konangaye. Tant bozo force Karine libala libala simbite libala simbite Karine eloko le kitika ezate so moni simbite tika na yo koyoka sonite tika na yo oza mwana mwasi linga ndeka o kontrole vi na yo tsa makamu na ona serie zala na discipline zala na principe et pe zala na objectif O récit et loko yolingi. Tika kome ma vie gauche, droite. La Chine ezo kwa encourage yo ma be. Ma be ma kasi. Bo luke lendako, bo refute lendako, bo repesa ye bo ye te. Ba encourage yo ma be Karine. En plus, bino kaka ba la Chine, bo zo lo ba na ye ke zalara na discrétion. Bo ebe ke Karine aza moto ya yebani. E moto ya yebani soko bombi mobali na yo. Keba boko simba na batouche na baninga kaka parce que oza na batu ebele balinga kayo oza pene ebele pe balinga kayo te soko memi vi moko amourezi ya kobomba ma okendo ko simba touche nenge pe ndenge baloba kaka na batu msusu ke yo po simbisa pe baninga msusu touche bobima mobali moko soki mobali o yo bima na ye abima pe na baninga na yo Eba misusu baza ba bomba mi ba okana kayo na ko bomba mbaba to ba bomba mi ba lekyo mayele. Oyebi bango te. Tango bino bolo baneke non, il faut zana moi via discrétion te. Asala ka bien soko azwi mobali na ye ala ki si po aza star. Aza mutwa yebani. Fo laksa mobali na yo batuba yeba. Po oro yeba te tango mso mutango. Aza ka deja kote kuna leka kasuke nzela nini sa niyata. Siko yo so ozio bombi ye. Ta mususu mutango pe abimaka na pire mutu na yo atutani sibino. Tango luko ya oye bango ekoma trop tard. Mie voku tanga zui mutu botika ya lakisa. Me aye bande kokumbele lango. Paske na matiara bolingo. Yuma zalakate yankipa zalakate. Na bolingo specialista zalaka na yete. Ye baka ande komikitisa. So lingo zalavemaki, o salavemaki, o juero la ki mwasi. Mama pose na katanda kwa libala. Abunga ande mili internet.
bunga vema mili internet mizongi sa zwa mwa tamuke tango roya kozonga makamno nyoso tu evandi c'est bon mais so lingi ka kozala kaka a la page n'actualité o jouer le sous rôle a libala ya kimama eza difficile na mibala ba congolais lobake o luka mundele ah poka ezaka balma soke za iki kialmate mbena ebisyo ya kana o analman po balma baze bele ya bieme kaso okomi koto o luka suso ye kola lang tango luko ye kola lang eza mobulu bala ba long histoire yango luka na o petete mobala mundele o vanda nona mile moka ba mindele o bungi sono tala mwa mwa so nono ba diama o mwa nono ba diama ndenga salate azwa mundele vanda na kwa na evimo kitoko tranquille pose bien pepele mundela tia ya les mundela zarate na posa ye ba le passe na ye mundela ko luka na ye te mindono mindono me oyo soko zui kongole karine mokonzi akobanda ko zongela ka yo ka le passe na yo ako zongela ka ko zongela ka ngoti suka na ngoka boya ko kabwana po mibala ba kongole ba ko kaba ko supporter le passe a mwasi moko ta za suki ndenge nini ndenge suki ndenge nini e ya ozalela bino problème na ndako wana conseil la douce azo pesa yo linga vema ovanda pose, okosa la pe sikse, kolata susia li bala, te olati susia li bala. Cho yako bala na mobali okana kiti. Okosa la pe akside star po, ozano pe mutu po, ozo sa pe ba makam na yo, me oza pe na ninyote, ozano mariete. Bino bo kanchaka ki po azala bien karini mokondi, foka ka azala bala, ti. Oko bala no pete karine o yebino, oza no pe bien soko yebi ko s'organize vina yo. Hein? Tala li bale zala li kabe ou te pa anzambe. Soke tanga me la ki yo eke pe sa me la yo. Me tika ko se tourmente, ko trouble bo. Bande konanga basi ba mama, bo sunga nde konabiso a mwasi. Bo sunga ye bo pe sa eve ma konsey ya malamo. Eke za malamo po bino bo za ba mama. Tambo benga maba mama, mama moko tako yiko linga, amona mwana na ye, azo nyo kwa mabongo. Amona mwana na ye, bino bo sepila, wii, oui, toko sale la ye, toko zongi selebwe. Yu atanke mama, oko yiko nzimake mwana na yo, batuba sale la ye, ba sacrifice, moko ba cotisation, ba 5 euro po abala. Mwana na yo, batuba sangise la ka embongo, po azo andako, e para pre, bo kontine ti suka nango wapi. Pobozaka abato, nazonga nae na makomi, Bible lobi modi celui ki se confie à l'homme karine. Ma wana moto azo tie like pa ya mota mokili, po lobi ako ki ko zanga. Ba mama wana nyoso la chino, wana soki ba chino, wana ba okotize po na yo, bazaka abato. Lobi ba ozanga, lobi ba kofinga yo kaka bango, lobi ba kobeta tolo kaka bango batu basunga ki yo. Boki boza vema ba mama ya bien, aye deja na mboka poto. Soko komi na poto ba laksana ye mutwe lo kaliboso integration. Bo sunga ye aye banenga ko s'integre, aye banenga ko zwa sejou, aye banenge ba salaka. Awa na poto to vanda rane loko ba bengi musala. Oko bando beta kop lelo ti lobi. Suka suko ko beta ka kayo. Kop simba anangote na poto. Oko bando liya. Nambonga batuka ya kukaba ya kukaba ya kukaba. Aza mwana mwasi. Aza mama. Eh? Nazo senga na ba chinois. La chine. Bo sunga karine mokonzi. Nga fifi la douceur de Bundes. Nazo bele la na ba chinois nyo soto. Bo pesa ye conseil ya malamu. Bo tiko lo bate ka yo kakata yo kate. Swe bo yo kate. Bo memaka na ba priyete. Bo sunge na ba priyere. Azonga. Mama na ye si kazali mama lelaka. Bo komprane nan priyere. Mama wana salaka nenga buka kama bolongo na se. Mama wana lelaka, susi na ye zalaka teke mwana na ya zana sikse, susi na ye te zaka mwana ye bana mokili mobimba, mama Charlotte susi na ye zaka mwana na ye aya na makolo na Yesu, mwana na ye aya na nzambe oyo ya sambe laka. Se sa susi ya mama na bango, susi ya mama Karine, mama Charlotte ezate ke amona Karine ye bana mokili mobimba. Po ye moko mama Charlotte akenda komi pesa vina Yesu. A yebi importance ya nzambe wana ya sambe laka. A yebi monena nzambe, a yebi loboko ya nzambe. Oyo Karine azo sala mama na ya zakana susi makasi paske Bible lobi le monde passe. Nyo seke le kameli lobananzambe ke tika la seko na seko. Waneza ango ba desir de la chair.
Eza Chanel ekoleka. Me mama yebi liloba na nzambe ketika la seko na seko yangwa luki la kamwana na ebo moina seko liloba na nzambe pene na e. Me bino kuna ba chinois, bino la chine kuna, bo ganga kane biso toko sale la e, biso toko zongi se la e boi. Boza ba mama mite mama be, bo sunga ete, bo sunga vrema, bo sunga ye, pote mwana wana aye ba monene. Soka zane lo kwa nzambe nde bolo baka karina zane lo kwa nzambe, eze lo kwa nzambe, suka nango boko mona ngo, atana mokilite, atana nzela na nzambe, boko mona kotato la kakaka, ako koma moyembi monene na nzambe, ako sale la nzambe ne lo komoko oye ikopesa kake impact na mokili, po azane lo kwa nzambe. Mena banzela o ndenga zo kendele zo memena pasi, pona nga nazo mona mwana batazo nyoka mapona ba encouragement na bino ba chinois et près nga na lobela bazozo ezanga pasi bazozo boyo ka bino batu bolinga ka mabe ya batu ba jalouse botika mwana mwasa batu asala carrière na ye soki ezali ka bwa nzamba kosala ngo na bosembo na ina tali tsana bazozo obofinga ka mona vandi na yoki pasi na motema na otala moto au finga moto kisita obota kate nga na bota yo bota mukolo nini obio moto azo seka moto azui probleme mena olobela wana tena olobela vema ya kisita ba na lo bangote ka pona Karine mokonzi mena lo bangoka ka general na bande kwa ya basi nde bozo finga na ba commentaire oza encourage au finga moto kisita nde konanga yo yebi lobi na yote obi nzambe bibe lobi na biso ke rien te possible e pa ya nzambe impossible ezalaka te e pa ya nzambe na yepsa bino bande ko bino bazozo obo finga ka batu ba jaloux e pa ya nzambe impossible ezalaka te e pa ya nzambe balobi tout est possible e bible bakisi tout est possible à celui qui croit. Soyo mutana konzima, nyo seko yiko salamela ye. Eloke za impossible pa nzambe zate. Bino bo finga mutu kisita, mutu abota kate, mutu azabo ye, mutu azabo ye. Eza problem te bandeko bapele zo kota, mena weya mbapele sima. Na osa le mission, vrema bandeko. Bino bo finga mutu, mutu abota kate, mutu ae kisita ngana boti. Bota nga Job na Bibleti. Job abota kaba na 12. Mukolo katastrofe naturelle yaka kokoya na ndako ne mbule kweyi blukutubu bana bakufa bango nyoso 12 atikali maboko pamba boyebi histoire pe ya Sara na Bible nzamba koyiko pesa mutu obino bokanisa ki impossible akoyiko bota te nzamba pesi ye bana botu ofinga kisita kobofinga ona Karine te me botu kofinga ngo kaka ezosala bien te kofinga wana cet genre ya injure wana nga fifi la douceur ça me fait mal au cœur ya kofinga ke injure wana pa mutu kisita abota kate e yo yebi kotia mutu mwana na matrice nzambe ya pesi yo ye nana yebi soke oya yonde baze éternellement yebi lobi na bango to boite ata mutu afinga ki me botika nyoso za na maboko a nzambe nzambe ayeba kojije mitema ya bato a nazoloba na ndenge ya la douceur a présentaka émission retour aux écritures nazopesa conseil ona ndenge ya bozongi na makomi bande ko bolanda nga pe na bozongi na makomi na nzela na liloba na nzambe eza malamu te kofinga moto kisita eza mabe bolongola benjiru wana parce que yo boti eza ka ngolu nzamba pesi yo oboti pe mokili mobimba te ato oboti mokili mobimba tika kofinga parce que lobby na yo oyebite nzamba yeba kakaka oya lobby personne no bible zo ba personne na za capable ko compter suki ya mutu na ye personne mutu moko ta yebi oyeke la yo lobby le loko yiko za loza bia lobby oyebite botika kofinga baninga bongo ezo sala pasi bino bazozo bino bataba jalousie soki yo zio boti kumisa nzambe soki yo za mama mabota yo za mwaso bota ka kumisa nzambe kofinga tepo oyebi lobi ya Karine mokonzi te nana yebi si bino ke kokiko sukele kaka bongo tango na lobi na bino ke impossible pa nzambe ezalaka te nzamba koyoko zwa mwasa ndumba akomisi yepe mosali na ye
Nzamba koyi ko lokota moto ya zanga akomisi epe millionnaire. Nzamba koyi ko zwa pe moto azaki botanga pe Saul te. Soki bozongi na Bible bomo na apôtre Paul azaki motema mabe. Apôtre Paul azaki même ko boma ba chrétien. Mais botala ka moto ya komé belé na Bible na lobaki za ka apôtre Paul. Moto ya pesa conseil na makambe belé vraiment ya bonzamba laki sa batu bonzambe c'est l'apôtre Paul mais bota la jalousie apôtre Paul azaka na ngwa vers ba chrétien ya bato bazai ko sambela vraiment ba o balingaka Jésus bino bazozo bino bata ba jalouse boye bara le panier circule encore hein circule encore Frère Patrice Aloba ki yonani otsa point na vie ya moto. Botika kotsa ba point na ba vie ya bato po bo yebi vie ya bato te lobi. Nzambe nde moto ayebi. Yo komona nga moto mopamba, me nzamba zo mona nga ministre monene ser na biso ayembaka. Yo ko finga nga obie yo ko finga nga yi oyebi nga ite. Hein? Yo zo mona nga kaka ndengwana ndengwana. Soki nzamba lobi afongola yo miso miso a molimo mona okoki kofuka melangai oyebite oninesa katina ngai bande kobotika kofinga bato na ba mafinga na bino wana ya bakisita ezave mesengo mingi te merci na bino nyoso bande kobolinga ka fifi la douceur de Bundes na pisi bino ba mbote bele partout bozwami molobeli na bino na nzela na Free TV Caprice na Amor Family TV na zawana na bino nyoso tu balobi sans oublier to singi merci na ba o ba soutenir ka biso mingi balobi nene lando na kata Genève wana balobi yaya de moi na moni bongo balobi grand frère bana poto tongo balobi di José Lusala na kata Paris moi na poto tongo vraiment ye wana merci na nela majela wana madame moi sa boss ezalaka bongo merci balobi boutique Matsimba na kata Zurich soko lingi kolata lokola la douce lataka Luka boutique Matsimba na kata Zurich okolata kitoko merci na ya teles ya ya baleke bele na kata Zurich merci na Doulas na kata Zurich merci na bande konyo sotu bolinga ka fifi la douceur merci na chouchou na la sulamite bandeko balobi lo les ofuta bonzambe nde makambo toke na bango ka bongo hey suka prochaine mato yelibino balobi kindumba pema toko sabula bango ka an internet toza na bango ok merci na bino nyoso bolinganga partager aimer et ça la bien ok tokutani mbala sima na bino banso bye bye.